Tokozonga, bakotuna nini ezalaki kuna? Likambo ya Tata Molimo Mosantu. Eza boye te eh? Bolimbisi tosengi. Kitekolo mpasi kene eh? Ovo nkaka kandu kasadi eh? Entekolo mwana kwa. Ovo diele betela, ovo kadiele betela kubwedisanga. Azulu kuzulu nkanu antoto nki mpasi zikalanga. Sabu bulkezitanga ma discours entekolo. Ebu nzevo ntekolo mwana nzola. Bula tunana ya mbuta mwilu batekolo twenena. Bubu tusili bubu diambu lyolu kutuweni. Ebula tubebe sakaka. Antoto nkanu kuzulu nkanu. Kansi wutu tomese nza ya onsi kululu. Kabweko eh? La jeunesse ya onsi buna etomene. Betu ba jeune buna meso manzambi tukitukili tu bantu. Idina nsamu lulombeleka wa fiotiko wa unene esitwa nata wo kuna Yerusalemi eka sitwa sambila kali eka mabwila eka mateolo ikukumakalila sitwa lomba kansi luwakisa yeyani mambu momo matuweli mankanda nzambi na kesusu na kikongo bolimisa ngai soko nowele ntini makambo oyo toyoki bateyi biso ba discours toyoki makambo nyonso toyoki yango biso nyonso toza koluka nde lobiko lobiko eya kati na biso ntango ya papa Kimbangu asali 3 mois awa eh, 3 mois awa ntango azongi na Nkamba bakangi ye akei mama Moyilo akamati mosala asimbi yango kino eye kotikala na batata batata sikoyo mpona bakomisa biso na mokolo ya lelo basali makambo ebele soki natali papa Mfuma Longo na ba musicien na chorale ya Yerusalemi ah pasi place mosusu bakokende ndako ezali te mvula emwini mpona nini papa mpona kosangisa mpona kotonga mpona kolakisa lelo oyo lingomba etongami biso ntango toye tolali na libanda te tolali na kati na ndako oye bato mingi na libanda parce que ba place ezali moke place kutu nanu te yango likambo toyebi mais quand même biso balalisi biso na ndako tokozongisa makanisi epai ya nani epai ya papa Mfumu Alongo na ba ville ya minene na bamboka ya mike mike na ba centre ye aza kokende koloba na koloba koloba mpe na kosala lelo yango emonani biso tokobebisa yango te mutamari oyo avandi wana ye aza kulutu papa Fumalongo aboti mwana mwasi apesi nkombo ya mama Mwilu papa Mfumu Mbanza abotaki na ye bana basi mais apesi nkombo ya mama Mwilu te mais ntango ngai abotami mwana mobali apesi nga nkombo ya tata Simon Kimbangu buna tubebisa butuvwendi bitubolegana elingi oloba nini moto awuti mosika paroisse ye abondelaka si batanga résolution ezali boye bi eza boye te pamba te bapapa balobaki ete oyo bakolanda matambi na bango bango wana nde bana eza boye te eh? Biso totosi na biso makambo oyo bolobi na. Lingomba na resolution totosi. Eloko ngai nasengaki ezalaki boye, tozongisa lingomba na nzela. Ba dossiers nionso ba tata na.